Ouais, ndenge na utaki koloba na ba belema ile kaki liboso ndeko maître Paul Djunga o yazali mokonzi ya cordon ya dynamique Paul Djunga ajui makam na maboko neto za prise en charge ya bana hébergement na bango yango asengaki à travers carnet d'adresse na ye akokuta na batu ya ministère ya social koto na peto alobaki lisusu akopesa biso maboko po tomeka kokende koto ya justice parce que moto asalaki forfait oyo biso toyebi aza libanda na yango tobetaki pe porte pa ya bandeko na biso ministre national ya communication ndeko na biso Patrick Muyaya excellence napesi mbote ye mwa yebi ni totravayaka tozozela maboko na ye donc mpona nini elema mosusu oyo ne tokenda na hôpital de référence ya mama ye moto olinga mpo biso biso tolobaka tosali eza te tolobi tosali te donc ne tolobi awa bomona baelema oyo babengisi biso jeudi tokoleka na mama ye mo tokoleka kote ya justice tokoleka mpe na etando ya monene na radio télévision nationale na biso oyo ezali kambama na indaloise mama sylvie elenge oyo topesi mbote bob elenge cd elenge christian topesi bango mbote donc toyebi ke mama akopesa biso maboko donc tozala toujours ensemble tolinga mabele na biso toprotéger mabele toprotéger jeunesse na biso parce que avenir na biso ya lobby ezali jeunesse soki bana na biso bakekelasa malamu te so toprotéger bango te tozoboma mboka tozoboma bandalungwa encore une fois merci na ndeko liro pembele na makanisi ya boye tolemba makanisi te toza toujours ensemble que dieu nous bénisse tous merci.